Restaurant yango oyo eza eza monene. Ma Pigeon asalaka awa. Ah, oyo Ma Pigeon. Ma Pigeon basofa ebele boye. Basofi ya président Ibrahim batindeli ezi. Oh, na atindeli ye. Na Flori Kunku. Ah. Mobali ya Sylvie. Sylvie mwasi kitoko nzela lelo atindeli. Abi lokola président Ibrahim apesa ntango asombeli ye basafu oyo. Ah, ok. Président Ibrahim, président apesa ntango. So awa ozolia nini? Awa nani salade mpo tosala awa. Salade nazomona kitoko. Si si namoni kaka bayotikela nga biloko awa. Mais en tout cas tosala awa toza bien. Nasepeli. Osepeli mpo ozopesa ntango, yo opesa ntango te la vie. Il faut opesa ntango, to opesi ntango eza bien. Président Ibrahim apesi ntango, président Ibrahim ekrekele président apesa ntango. Apesi ntango ye wana sikoyo basafu batindeli ye na Flori Kuku mobala Sylvie na Gagena mponi mpo apesi ntango. Nga nayaki na mosala tokutani na Flori Kuku osomba safu bino na président Ibrahim na na esengo nyonso mpona osala nasalaka ya président abisaka mona na ya Biloko mpe eza kitoko. Ngo ngo basafu basafu ya président, président aliaka basafu na poto ezalaka wa maluku mboka akamani nanga mona kaka na poussière po apesa ntongo awa kamani nanga wa kamani.